Mbo tepe boye bolamu na Let's Learn English with Anna. Toyekola Angelina Anna, kombo nangai Fatuma Kalala Limasi. Oyo moninga nangai Elikia, azali na mbula mwambe. Ozali na mbula nini? Yango nde motuna na biso ya lelo, okoki koyebisa biso mbula na yo. Tokeye pa ya Anna na kati ya nzete na ye ya muke, akosunga biso koyanola na motuna. How are you? Ozali na mbula nini? Hi, welcome to my treehouse. I'm Anna. This is my cat. She is 11 years old. Hello, Anna. Hi, Max. I have our question from the teacher. Max, what is wrong? Are you okay? Yes, I guess. How old are you? How old are you? Max, what is wrong? I feel sad. I do not know my age. Oh, Max, do not cry. Do not cry. Nyau ya Anna azali na mbula zomi na moko. Kasi Max ayebi mbula na ete. Yango azali koyoka mawa. Tango mosusu Anna koki kosunga ye. Kasi pona sikoyo to solana na baninga misusu ba yanola na motuna. How old are you? Ozali na mbula nini? How old are you? I am 11 years old. I'm 12 years old. I am 11 years old. Matondo mingi baninga to sakana. Toka lisusu baninga na biso bazali na mbula nini? I am 11 years old. I'm 12 years old. I am 11 years old. Alexa azali na mbula nini? Ezali malamu boye. Alexa azali na mbula zomi na moko. I am Alexa. I am 11 years old. Malamu mingi. Sikoyo tozonga epai ya Anna azali kolobela mbula akoki kosunga Max tokeyi kotala. Wow. Some trees have rings. They tell the tree's age. Like this. If a tree has 12 rings, it is 12 years old. Wow. Listen and say these sounds. Twa, 12. Tra, tree. R, rings. Good job. That is nice. Max, do you still feel sad? I think I can help. But I need to take a walk. This is a tree. Some trees have age rings. The age rings tell the age of the tree. This part of the tree has 6 age rings. So this part of the tree is 6 years old. Maybe Max has age rings. I can help Max. Max, I can help you. Let me look inside. Maybe you have rings. That's a good idea. Take a look. I want to know how old I am. But be careful. Your hands are cold. Max! Made in 2012. It's 2022. So that means you're 10 years old. You are 10 years old. Thanks, Anna. Malamu mingi, Anna pe malamu mingi na yo pe lokola. Sikoyo ngonga na yo pe ya kotuna baninga na yo. How old are you? Ozali na mbula nini? Okoki pe koyebisa mokili mobimba, ozali na mbula nini? Tukutani mbala ya sima na Let's Learn English with Anna. Botikala malamu. Goodbye. See you next time at my treehouse. Goodbye. Max. Max. Max is 10 years old.